biso pe biso biloko nyonso na kati na mokili oyo yo aponi ngai na yo po ete tomema lingomba na ye topesa ye maboko amoni te ezaleli na ngai na yo ezali ndenge wana te ndenge tata akolingaka mwana bana na ye azali koloba na biso ndenge tozwi na kati na mokanda na proverbe na mokanda na proverbe tomoni ke livre ya proverbe ekomamaki pour la plupart par Salomon. Ye azalaki troisième roi ya Israël, mwana na David. Ye akomaki plus de 3000 proverbes et 1005 cantiques au cours de sa vie. Nyonso wana ezalaki rassemblé na tango ya époque ya roi Ézéchias, c'est-à-dire avant 700 avant Jésus-Christ. Ezalaki période ya réveil spirituel pour être roi Ézéchias. Ye azalaki mokonzi oyo azalaki kobanga nzambe. Tango tomoni, tango totangi yango ebandi na mon fils. Soyez attentifs à mes paroles. Prête l'oreille à mon discours qui ne s'éloigne pas de tes yeux. Garde-le dans le fond de ton cœur, car c'est la vie pour ceux qui les trouvent. C'est la santé pour tout leur corps. Oyo totangi toyoki yango na kati na libonde ntango papa kapita asambeli. Nzambe na biso azali nzambe ya songi ya kitoko. Tokai koyoka totiki. Azali kosadrese na ngai na yo alobi mwana na ngai. Yoka liloba na ngai bomba yango namoni te liloba nango azali kobomba yango te. Obosani pasi na monelaki yo pasi toyaki komona na kati na mokili 4400 ans ya pasi ya moto mwindo pasi ya bapapa na biso pasi ya batata na biso pasi ya papa simoki mbangu ntina mokolo na lelo yo po ete ngai na yo tokoka kozala réhabilité ngai no tozala kobika mpo na nini tozali koyoka te batata na bamama ye alobi na biso te tolanda maloba na ye po ete maloba na ye kopesa biso sagesse oyo ekopermettre biso tozala na conduite sage totambola d'une façon droite dans la justice, dans l'équité. C'est-à-dire notre Dieu nous appelle au discernement, à la réflexion. Tomituna pona nini tango nyonso ngai na kolingaka moninga te pona nini na kokweyaka na esika wana po ete soko okwesi bolingo okwesi bibeko okwesi misala. Nzambe azali bolingo ezali ADN ya nzambe yango nga na yo toza na yango pona nini lelo yo tokiti boye ti na suka nzambe azali koloba na yo na ngai azali kobenga biso bana na ye alobi mon fils mes fils ndenge koloba ma fille tomituna batata na bamama tomituna esika nini tozali po ete tokoka kosalela nzambe ndenge elongo bani. Salomon ye azalaki roi monene ye azali roi oyo yo asengaki sagesse epai ya tata nzambe nzambe apesaki ye sagesse. Mais soki totali malamu okomona ke na kati na conduite na ye na suka akokaki kopersévérer na kati ya bobangi ya tata nzambe te. Il a détourné son cœur de Dieu. Est-ce que ngai na yo lelo tango tozali koyoka te oyo papa kisolo pe azali koloba n'avons-nous pas déjà détourné notre cœur de la volonté de Dieu, de la volonté de la Sainte Trinité? Papa Simon Kimbango Kiangani azali koloba na biso nini? Tozala posé, ye aza posé. Tolingana. C'est le même message qui nous est donné chaque fois batata na maman. Na église moko te okomona nzambe azali kote ya bana na ye azali kopesa leçon chaque semaine. Akoloba na biso mardi, akoloba na biso dimanche, azali kote ya biso tozali kozwa leçon spirituelle. Pona nini nga na yo tozali kobongwana te. Ye alobi bozali na mayele ke no siwa kieta ko tozali na kieta te. Tozali na déficience te spirituelle. Oye ko sala to ko comprendre te. Pona nini lelo yo ngai na yo kimbangiste
tozali lisusu kaka boye. Yangwana batata na ba maman totangi na kati na mokanda na 1 Pierre. Na kati na mokanda na 1 Pierre balobi na biso nini? Humiliez-vous donc sous la puissante main de Dieu, afin qu'il vous élève au temps convenable. Soyez sobre, veillez, votre adversaire le diable rôde comme un lion rugissant, cherchant qui il dévorera. Batata na ba mama ngai na yo toyebi ke tata Nzambe azali komema biso na elaka. Tata Nzambe azali komema biso poto accomplir likambo ya monene, retour aux sources, ressources kozonga na bokoko na biso. Bokoko na biso ekopesa biso mayele pe kolakisa place na biso na kati na mokili. Les gens de la science ont voulu à la fois perturber la parole de Dieu en disant que l'homme est venu d'une bactérie. La théorie évolutionniste. Nzambe azali kolakisa ke ye Nzambe oyo akela biso azali. Ke akela biso asala biso na image pe na ressemblance na ye. Bato bakondimaka te. Mais toyebi yango mwana na ye Yesu Kristo ntango ayaki alataki nzoto. Molimo mosanto alataki nzoto pe alati nzoto. Tango bango misato bayeba alati nzoto mpona kolakisa ngai na yo ke liloba na tata Nzambe ezali ya solo. Bayeba bavandi na biso bazali koteya biso po ete barehabilite biso. Tozonga na esika na biso oyo tobungisaki na bakoko na biso oyo esalaki pasi ezali kosala biso pasi. Ye alobi na biso bana na ngai bomikitisa bomipesa epai na ngai po ete ngai nakoka kotombola bino. Moto nyonso oyo amikitisaka Nzambe akotombolaka ye, moto oyo akotombwamaka Nzambe akokitisaka ye. Tomikitisa na liboso ya tata Nzambe pe toyeba ke biso tozali baponami na tata Nzambe. Biso na kati na biso awa tokobenga na bilombe ya papa Simon Kimbangu. Toye kopesa ye maboko nzembo ya dirigeant. Tozako kene mbangu nde tolobi apesa yango. Biso tozali bilombe ya papa Simon Kimbangu. Mais soki ngai nazali elombe, est-ce que Satan azala bilombe na ete? Po ete Nzambe alingi azongisa biso na esika na biso, c'est-à-dire alongola Satana. Aboto la pouvoir oyo ye aboto la bakoko na biso. Po ete apesa biso ya moto kwa vivre ndenge lokobani. Est-ce que Satan akotika ngai na yo ndenge wana? Et comment na kati na mokanda banda kala banda Pierre yazali moyekoli ya tata Nzambe. Satan azali na esengo te tata maman. Po ete ngai na yo tokoka kobika. Asali biso pasi ndenge papa Simon Kimbangu alobi. Première génération tolongité, deuxième génération tolongité, troisième génération tolongité, quatrième génération filet à récupération. Ba récupérer biso nyonso poto kwa kolonga. Tata maman pona nini ngai nazali kosala destruction na ngai. Pona nini ngai nalingi kobika te? Est-ce que nazali mwana na Nzambe? Soki Nzambe atie filet de récupération, Satan peut atie filet de destruction. Po ye alingi kaka détruire biso. Ezali etumba ya Nzambe na Satana. Nani ya kolonga? Est-ce que ngai na kopesa maboko na Satana to na kopesa maboko na tata Nzambe? Yangwana tata maman. To sala to revenir en nous. To longola nyonso ya mabe. Kozongisa mabe na mabe te. Ezali lisumu. Tango moninga asali yo mabe limbisa ye. Linga moninga na yo ndenge omilingi. Linga ye po tukoleka. Po ete ozala mwana ya Nzambe. Po Nzambe alingi biso. Lelo yo Satan azali kopotisa biso, biso na biso. Epai basali ne bazali komona ndenge mama bazali kopara bazako sakana. Tala ba mona bango bazali kopotana. Mabe. Satan azali koseka. Azali koseka tata Nzambe. Ngai nalati zankite ya Nzambe. Eloko nini tozali kolakisa na libanda tomitala biso moko. Moi likambo ya moke tokomisi yango monene
confortable. Tozala na esika na biso na humilité. Tata nzambe kutu. Aye na kati na mokili. Azalaki humilié, à subir humiliation. Mais azalaki na humilité, azalaki na simplicité. Yesu Kristo mwana na nzambe, na nguya nyonso yazali na yango. À subir humiliation, mais à diminuer na humilité, la simplicité. Tata molimo mosanto, oyo azali na biso ti lelo yo. Kofinga manini ye afingami te. Nini tosali ye te. Mais azali ko répondre te. Alobi nga nazali posé. Mwana kozala lokola tata na ye soki ye azali posé. Tata mama to luka tozala posé. Kanda ekotongaka te. Tata moko azalaki na mwana na ye. Mwana na ye azalaki moto moko ya kanda. Likambo nyonso fo alinga kaka tomboka. Soki azali atomboki ale ale. Po na kokitsa kanda tango nyonso pasi. Ndenge tomoni awa nzambe akolobaka na mwana na ye ndenge tata pe akolobaka na mwana na ye. Tata kolinga mwana na ye abeba te. Tata wana alobi na ye alobi mwana na ngai. Na moni ozali mayele Oui papa naza mayele. Oza mayele. Nalingi yo méditer oyo nakoloba na yo. La colère est comme un voyageur qui, après avoir passé la nuit, te laisse dans des mauvais draps. La colère est comme un voyageur qui, après avoir passé la nuit, te laisse dans des mauvais draps. Alobi kanda ezali lokola mopaya tango aye pai na yo asali alali butu ala akei na ye atiki yo na pasi. Abi mwana na ngai méditer yango. Tata mama ngai na yo peto méditer yango. Ndenge tato yo alobaki na mwana na ye ndenge papa kisolokele. Papa dialungana papa diangenda kuntima na papa simo kimbango ngani bazali ko bana biso. Nyonso ya pamba totika. Satan azali ko mema biso po totala ya pamba. Po ete likambo ya solo ezali toko kosala yango te. Bolingo mibeko misala. Balobi na biso totonga kaka nkamba Yerusalemi po toko koza mapamboli tokomi pembeni. Tokomi pembeni tata mama. Moto ya kokimaka akozalaka couronné kaka soki ya longi ngai na yo tokomi pembeni. Est-ce que tokoka kotika victoire na biso? Tala ndenge Satan azali kosala alingi te ngai na yo tokoka kotika po ete ye alonga biso pe alonga nzambe. Azali kosala yango na kati na mabota na biso. Ba famille epanzani, mabala epanzani, et parfois pour rien. Et parfois pour simplement l'incompréhension. Mais alors que balobi na biso bandimi